est vivant et qui s'élèvera le dernier sur la terre. Job chapitre 42, le verset 2. Job chapitre 42, le verset 2. Nalingi kotanga yango elongo. Je reconnais que tu peux tout. Et que rien, et que rien ne s'oppose à tes pensées. C'est la parole du Seigneur. Ovandi bisika ezwami yo. Père, merci mpo na ngolu osali biso na pokwa lelo. Seigneur, oyo ngai nayebi, osangisaka bato pamba te. Soki osangisi bato, ozalaka na koli oyo obombelaka bango. Nzambe, nakabi mongo na maboko na yo. Sala lolenge olingi, Nzambe. Ngai nani natelema naloba liboso ya pepe na yo? Il est écrit, c'est poussé par ton esprit que les hommes ont parlé de ta part. Nzambe, ezala nga te, mais ezala yo nde koenseigne peuple na yo. Parce qu'il est écrit, mon peuple sera komema distraction na moment oyo. Nguya nyonso eyaka Nzambe mpo na komema bolembu na moment oyo. Natelemeli yango au nom puissant de Jésus-Christ. Esika oyo ndeko abandaki ko regner, continue ko regner na kombo na Yesu Masiya asa Seigneur Jesus Christ. Tolobi amen. Nzambe apesi matondi te epai na Nzambe. Nzambe asangisi biso na oyo esika. Aleluya. Eza mpo na cordon Enoch te. Mpo na ngai te. Oza pona papa mbala te mais oza pona nzambe alleluia bien aime amen ba misusu ba ngo te amen mais soki bomoni tordo atelemi boye eza pona tata wana tala ye wana avandi na suka ebele batalaka tai na ye ebele batalaka ndenge aza Betela bango maboko. Aleluya. Nzambe amona bino, Nzambe apambola bino. Eza bato mosusu basala na nzembo mosusu nde kaka amoni ba instrument eza te, nde kaka amoni micro eza te, abima te. Aleluya. Mais bango baye batali micro te. Aleluya. Ça veut dire que baza basali na Nzambe oyo ba comprendre ba ba orgueilleux. Alléluia. Oyo soki obengisi ye premièrement azotuna yo nanu bobombeli nga combien? Cachet na bino eza combien? Alléluia. Mais Nzambe apambola bino vraiment. Sœur Peniel, Nzambe invitation na biso, Nzambe alula apambola bino. Voici je vais faire une chose nouvelle. Bien-aimé, na biso ebandeli awa. Alléluia. Voici je vais faire une chose nouvelle. Botala nazosala makambo ya sika. Yango nalobaki to nazoloba Ndenge oye na oyo esika kobima na makambo ya sika ezobanda na vie na yo. Na toi par la foi. Alléluia. Yo nazosambela Nzambe kobima na oyo esika. Mokwa lelo ekozala base na ba déclaration. Mais déclaration wana ekozala mpona moto nyonso te. Alléluia. Déclaration ezala mpona moto te. Mais declaration ekozala mpo na moto aza connecte. Alléluia. Yango na ba makambo ya sika ezobanda na vie na yo. Alléluia. Bien aimé, nani azoloba maloba oyo? Kote toti kotanga na Esaïe chapitre 43 le verset 19. Par là toyei ko comprendre soki nani azoloba makambo oyo. Nani azoloba makambo oyo? Botala, nazosala makambo ya sika. Bien aimé, totangi malamu passage oyo. Oyebi histoire oyo malamu. Toyei ko comprendre que moto azoloba makambo eza moto ya mokili te. Nayoka amen na yo te. Toyei ko comprendre que moto azoloba makambo oyo eza baboti ba na comprendre na comprendre. Ke bato bazoloba makambo oyo eza basali na Nzambe te. Mais na comprendre moto akoloba makambo eza Nzambe ye moko. Oh, Nzambe alobi botala nazobanda makambo ya sika. Bien aimé, awa Nzambe azoyebisa peuple Israël. Mais na pokwa lelo eza peuple Israël te ezali yo. Ah nayoka amen na yo te. Na pokwa lelo eza peuple Israël te ezali yo na pokwa lelo. Bien aimé, Nzambe asangisi biso mpo abandisa makambo ya sika na ba vie na biso. Amen. Koto toyesi kotanga na Job chapitre 19 le verset 25 awa declaration moto ereye na mboka ya Ut. Mwana mobali oyo Azalaki moto bandaki kopesa ye respect epai ya bato nyonso ya mboka ya Egypte. Parce que ye moko Nzambe nde azobetela yo tolo. Bien aimé, nakangi parenthèse. Bible ezoloba mwana mobali oyo Nzambe abeteli ye tolo. Nzambe abandaki kobetela ye tolo. Mpe Nzambe abeteli ye tolo liboso ya Satana. Alléluia. Meme na miso ya satana nzambe abeteli ye tolo. Nzambe abisi satan ozo omoni mosali na nga te Job aza moto wapi oyo atambolaka selon makomi na nga aza moto wapi oyo abangaka nga aleluya Bible ezoloba satan azwi maloba ayebisi nzambe Soki mwana mobali wana abangaka yo, soki atambolaka selon makomi no, eza pona opambola ye, eza pona opesa ye ba bien oyo aza nango, eza pona opesa ye bana oyo aza nango. Parce que Bible ezoloba mwana mobali azali na bana 10, 7 mibali na 3 basi. Alléluia. Satan alobi, Soki moto wana abangaka eza mpo na opambola ye, pesa nga kaka nzela nasimba bomoi na ye, omona ndenge akofinga yo, omona ndenge akowangana yo. Bien-aime dans le Seigneur, Nenesa moto moko, likambo moko te ekoki kokoma na vie no soki Nzambe apesi nzela te. Nayoki amen na yo te. Bien aime, place oyo soki o comprendre yango malamu, soki o comprendre nga malamu, oko comprendre predication ya pokwa lelo. Soki o comprendre place oyo, Nga nayebi na nga ngo te mais eza na moto moko oyo apesaki yango nzela ayebi yango. Problème wana ezo tungisa yo Nzambe ayebi yango pamba te eza ye nde apesaki nzela. Bible ezo loba Satan ayebisi Nzambe pesa nga nzela nasimba vie ya mwana mobali. Ya bien aime Nzambe ayebisi Satan simba no nyonso mais bomoi ne kosimba te. Nasepelaka na Salomo. Salomo alobi eloko moko ya motuya, moto ya mayele Salomo. Salomo alobi, pour tous ceux qui vivent, il y a encore l'esperance. Pour tous ceux qui vivent, il y a encore de l'esperance. Epa bato nyonso baza na pema, elikya eza nanu. Pourquoi? Parce que okufi te. Nalingi oyebisa moto moko aza pembe na yo, continue kolikya, continue kolikya. Ah, nalingi oyebisa ye bien, continue kolikya. Alleluia. Bible ezoloba Satan asimbi mpe mwana mobali wana. Parce que moto moko apesaki ye nzela. Bien aimé, nalesa moto moko na pokwa lelo. Kaka ndenge Nzambe apesaki nzela maladi wana esimba vi na yo, ye mpe akopesa nzela mpo maladi etika vi na yo. Nayoka amen na yo te. Naye na deklare mpo na moto moko na pokwa lelo. Eza mpo na moto azoloba amen. Nazosambela Nzambe na pokwa lelo. Nzambe apesa nzela na problème wana etungisa ngo na pokwa lelo. Etika vie na yo. Alléluia. Alléluia. Nalingi opesa nga amen bien. Nalingi otindika nga na teo na pokwa lelo. Bible ezoloba ete Satan aye na vie ya Job. Asimbi nyonso ya Job. Asimbi bozwi ya Job. Esuki wana te. Asimbi bana ya Job. Esuki wana te. Asimbi nionso etangamaki ya ye asimbi yango siko pasi eza ke il fallait satana. asimba yango ata na semaine asimbi na semaine wana mpe asimbi. Mais pasi eza na mokolo moko, alleluia, na mokolo moko satan, satana asimbi nyonso ya Job. Kaka na mokolo moko satan abomi vie ya Job physique, abomi vie ya Job physiquement, abomi vie ya Job financièrement, abomi vie ya Job matériellement. Alléluia. Kaka na mokolo moko, bien aime, yango Satan azalaka moto ya kosakana na ye te. Nayoka amen na yo te. Soki bapesi sujet, il faut sambelaka. Parce que Satan azalaka moto ya kosakana na ye te. Parce que Bible elobi azongulu, azoluka moto oyo akopanza. Alléluia. Bible ezoloba mwana mobali wana Ntango amoni makambo wana nyonso ekomi, mwana mobali amibwaki na se. Mwana mobali amibwaki na se, abandi kolela. Bible ezoloba me mwana mobali wana apasoli bilamba, abandi kolela. Me eloko nasepelaka na Job, banda akati bilamba azolela, asuki na kofukama na koremercie Nzambe. Alobi nzambe na kumisi yo parce que oza nzambe opesaka oza pe nzambe ozwaka. Bien aime dans le seigneur na fongoli sous parenthèse na koloba ete quelque soit makambo ozo mona lelo kobwaka nzambe te. Quelque soit makambo ozo mona lelo kofinga nzambe te. Bible ezo loba ete Ngonga ezali te. Bible ezo loba meme muasi na ye apusani epai ya epai ya mobali na ye Job alobi finga no kaka Nzambe ango. Alleluia. Finga no kaka Nzambe ango aboma yo kaka makambo esila. Alleluia. Job ayebisi mwasi na ye, alobi pourquoi nafinga Nzambe? Parce que nazalaki na eloko te, nabotamaki nazalaki na eloko te, nayaki na mokili oyo nazalaki na eloko te. Nzambe alaka moto apesaki nga, sikoyo lelo asepeli azwa yango, pourquoi nafinga ye? Alléluia, alléluia. Eh, donc tokomi na verse, na, na chapitre 19 na verset 25. Job azolela. Bato oyo bandaki ko dependre na ye, bato oyo bandaki koya kosenga ye, bato oyo bandaki koya moment nyonso mpo na kobete matolo, ndenge ezalaka. Aleluya! Bible ezoloba bato wana bakomi kofinga Job parce que Mwana mobali wana a se retrouvaki meme na fulu. Moto azali na bozwi ebele a se retrouver na fulu. Moto azalaki na bozwi ebele a se retrouver na fulu. Yango ntango mwana mwasi wana amoni mobali na akomi ti na niveau wana, alobi fingaka Nzambe angazwa na ye. Bible ezoloba Mwana mobali wana poso nyonso ya nzoto esilaki. Mwana mobali wana mokusa akomi kokwanza meme ba, na, na, na banzete. Azwi nzete azokwanza. Pasi na vie ya mwana mobali wana. Azolela ezolekela ye. Kaka bato abandaki kosunga babalukeli ye. Bien-aime, eza pamba te Bible ezoloba alakelama mabe oyo azotia elikya epai ya moto. Eza pamba te Bible ezoloba bongo. Kaka moto wana oyo ayaka epai na yo akoki mpe kosundola yo, akoki mpe kotika yo. Tomona bato ebele azalaki meilleur ami na yo, mais ntango mpasi ekomeli yo atiki yo. Nano omona yango te? Eza makambo esalemaka. Yango esalaki Job mpasi. Bakomi koseka Job, kofinga Job. Job azolela. Mais eloko nasepelaka kota Job ntango akomi na Job chapitre 19 verset 25, Job azodeklare, Job azodeklare mpo na vie na ye. Job alobi, je sais que mon rédempteur est vivant. Je sais que mon rédempteur est vivant. Alléluia. Alléluia. Bible ezoloba Job azo déclarer, je sais que mon rédempteur est vivant. Nayebi que mon c'est le mien. Bien-aimé, esengeli obetelaka Nzambe na yo tolo. Esengeli azo déclarer, je sais que mon rédempteur est vivant. Asuki wana te. Alobi, et il se lèvera même le dernier. Alléluia. Mpe alobi mpe akotelema ata moto asuka mpo na vi na nga. Yo nazosambela Nzambe atelema mpo na vi mpo na vi ya moto moko. Bien aime eza eza na pokuwa lelo kolinga to oh encore Nzambe ana akufa te soki akufaki parce que moto akufa nde histoire pana esili. Mais Job mpo na vie na nga. Nzambe ana kotelema mpo na vie na nga. Bible ezoloba selon commentaire biblique bato wana baseki ye ya kotyola batyoli ya kofinga bafingi ya kofinga mpe Nzambe bafingi. Alléluia. Mais tant tokomi na chapitre 42, le même Job azo déclaré. Alléluia. Le même Job azo proclamé. Le même Job azoyebisa bato. Bien-aimé, Bible ezoloba ete Job azoloba, je reconnais que tu peux tout. Kanisa masolo ya sika na vie ya moto moko. Soki makambo soki masolo masolo na yo ezalaki ya kolela, Nzambe akani abandisa masolo ya sika na vie na yo. Job alobi mpe soki okani osala likambo. Le verset 25. Eloko ezokamwisa nga papa Rodrigue. Nzambe azobisa moto moko na kombo ya Joël. Alobi, je remplacerai les années qu'on dévorait les sauterelles. Okamei na yo. Je sais que mon rédempteur est vivant. Je sais que mon rédempteur est vivant. Pendant que moi, si je me qui est. Mais je, je sais que mon rédempteur est vivant. Je sais que mon rédempteur est vivant. Je sais que mon rédempteur est vivant. Alléluia. Oh mon Dieu. Yango Nzambe atali moto oyo aza moto akorestaure. Yango Nzambe atali moto oyo aza moto akorestaure. Eh! Yango nalobaki eloko moko kobwaka Nzambe te, kobwaka Nzambe te. Bato nyonso batala Nzambe vie na bango ezala restaure. Bien aimé, soki omoni moto asambelaka mingi, simba eloko oyo. Soki omoni moto asambelaka mingi, soki omoni moto azangisaka ba programme ya prière te, soki omoni moto moment nyonso azalaka na présence ya Nzambe, vie na ezo changer te, erume vie na ezo changer te, saka asalelaka Nzambe bien te. Oyoka ngai na yo. Oyo na touche te oyo. Oyo na touche te. Alléluia. Alléluia. Soki omoni moto banda banda kosalela Nzambe vie ezo changer te. Parfois aza moto moko likolo moko na kati moko libanda. Parce que notre Dieu est fidèle. Notre Dieu est fidèle. Notre Dieu est fidèle. Nalingi moto aza pembeni notre Dieu est fidèle. Oh, nalingi oloba ngo malamu notre Dieu est fidèle. Soki aza gentil te nalingi ochange ata moto. Oloba notre Dieu est fidèle. Parce que soki ozoloba ngo eza ozobetela nde Nzambe no tolo. Ndenge Job abetaki. Ozobetela Nzambe loto nde Job abetaki. Aleluya. Yango mwana mobali moko na nkombo ya David, nasepelaka ne makasi, alobi ete banda nazalaki elenge ti nakomi mobange, na namona te, na namona te. Job alobi na namona te. Job alobi te ke na nayoka te, mais alobi na namona te. Ça veut dire que Job tinda azalaki mwana moke, tinda ko mokolo na misu na ye na namonaki te moyengebene azala abandonne. Moyengebene aza nani? Moyengebene aza nani? Alléluia. Papa otangaka no passage oyo. Papa oloba ngo atika oloba. Moyengebene aza nani? Moyengebene aza kaka moto alukaka Nzambe te. Mais moyengebene aza moto alukaka Nzambe na sincérité. Aza moto alukaka Nzambe na sincérité. Aza moto alukaka Nzambe na sincerite. Moyengebene aza barasi moko lokola ba Jean. Alleluia. Moyengebene aza moto Nzambe abetelaka tolo. Ye nde aza moyengebene. Yango bato ya bongo, David alobi no namona bango te. No namona bango te. Oh, est-ce que nazobisa juste moko na pokwa lelo? Est-ce que moyengebene moko aza na pokwa lelo? Nazobisa moyengebene moko na pokwa lelo. Kaka ndenge olukaka Nzambe, tika baseka yo, tika batyola yo. Le Dieu des choses nouvelles existe. Le Dieu des choses nouvelles existe. Le Dieu des choses nouvelles existe. Oh mon Dieu. Job alobi no namona te. Job alobi namoni sikoyo. Toza Nzambe osalaka nyonso. Bien aimé, Nzambe asalaka nyonso na vie ya moto. Eloko moko te lekela Nzambe. Eloko moko te Nzambe alembana nango. Tunanga pourquoi? Parce que nyonso eza na se na moyo Nzambe nde akela yango. Alléluia. Alléluia. Yango alobi na Jean chapitre 14 le verset 13. Nazosuka mpo tosambela Nzambe. Jean balobi na eh, Nzambe alobi na Jean chapitre 14 verset 13 alobi ete nyonso bokosenga Na kombo na nga Nzambe. Aleluya. Nyonso bokosenga na kombo na nga Nzambe. Na nyonso wana libala no eza na kati. Na nyonso wana mosala no eza na kati. Na nyonso wana kobota yo eza na kati. Oh bien aimé, place oza na lingo telema. Yango te batoto mpe invoke Nzambe na pokwa lelo. Parce que Nzambe abengaki biso mpe asala makambo ya sika na bavi na biso. Na nyonso wana libala no eza na kati. Na nyonso wana kobota no eza na kati. Na nyonso wana mosala no eza na kati. Na kati ya nyonso wana elevation eza na kati. Na kati ya nyonso wana Na kati ya nyonso wana, voyage eza na kati. Bien aimé, banda kobeta maboko, banda kokumisa Nzambe, banda kosanzola Nzambe, banda konetola Nzambe. Nalingi okanga miso, zala concentré, zala concentré, parce que eza makambo ya sika moko ezobanda na vino lelo. Lelo banda kobeta maboko, banda koremercier Nzambe.